naleli nzete kokwea tikanga na bwaka miso nanga ikolo esika lobiko ekota papa sinanga na yebisa moto te ata na bampiaka na kota bonganga te bipepe mbongo na simba kaka kondima na yebi lisungi ya moto ezande vanite ata eumeli na zozela tunanga ona yebi epai na yesu nde lobiko nanga ye ezali Pinsoni nanga un jour akopangu sango loboko na litama un jour akolongolango babota ya motema un jour akokabu sango atelier motema nakoyoka soni te soki nakomi na suka ngai nabelela kombo na yesu nde makasi na ngai kombo na yesu nde lobiko na ngai Bamba, alors qu'on peut on va cabola ina makikana na kotika te na kotika te ya zuma keso kunda no ngani no ngati twanti nasalukola mwana sosore na manyili ya vula na batama wake na yena si ya mapapu na yoe na yetola moto ya nzoto na yoe ya nanga tatuna pesa za tenga na longwa na kata ndako yo nanga oza tuwe o na boite na kotika te mongo na aya kokabulanga na yesu na kolinga te moto moko aya kopekisanga na salela yesu esengo nanga eza na yesu malade je lo bien te nga kutuloka na osisa tongana mpo katonga ngo baozwanga misisa ezomona oui misisa ngo mpe ezozwama na pasi toza na biso bien via ngona Mikilisteti Ronel viens nao viens nao au moins qu'il a vu bobola ya mabe makasi mama obi ke bobola ekoko tsoli felo lelo pe ande na confirmer maloba na ba kolo baloba ke te na ville ba na nsambi apeso ne fils que moyen de vivre et ça très important nous sommes tombés à Ronel vieux vandaka zwaka taba quelques minutes luka vandaka salaka ta examen de conscience obi na ko sani na vie et pesanga ta sens à vie pour muta pesanga ta considération yo ko benga Ronel viete yo soki nga top na yo na mère noté benga nga sœur o mo yondo zana nga penza sona jo muneno na longo ya ngona kiti na atteindre taille na yo toi génération na muninga génération no yo bota Ronel aza mona aza vie na yo te nga muninga génération no sko mwana na ngai akezala vie na mais remoni tellement nana peso permission vanda pour di brutalité bo excusez-moi longo le boko na lingana lo barake moni na kishasa so mutawati poto akoma mukola bato c'est complexe Lisa oui tika mera loba na mère noté na za ser na do som tauti poto akomi vie pona ni yuzu lingate ba baso na tikwa et là ozo bengele vie po yo kanga na tambo na ye po opesa e basi o monde ti yo tambo na ye ni yo baloza yo de ande ozo benge vie so zo tambo na neza po o bando ko malem so atinda yo kende tala oyo eza molimo ya Esaú o molimo donc oza Esaú olingi oteka na bokolo asateki mama likolo mbongo
les romoni ya yo zo mona ka roné na ba héros wana okomba mon faible akoyo manipuler yo age na yo olongoli yango pourquoi lobi tanto kabana ni na flat okiminga McDowell na ngai otiki ngai ozomonana te yo tozalaki mama obongisinga suki nazomona susu te so natuni Jérémy naomona réponse malonga te yango mona alengaki yo. Oui, merci maman. Maman, nazoka ya mona solo pour yo solo makambo. Maman, ces derniers temps, nazo supporter Jérémy te. Donc nazo koka ko supporter ata mokete. Ah bon? Oui, maman. Maman, Jérémy a un comportement moko impossible. Beaucoup discuter na ye. Yo tika na maloba mibale. Ye a commis nango 5, voire même na ba insulte. Ah bon? Oui, maman. Maman na lembi. Ndina boy na zasu na posa ya relation ya ngana Jérémy te. Aza insolent, aza na insolence moko zo ideti. Maman, ngalo ko supporter te. Na comprendre yo Lise. Na yebi ko za fille moko très douce. Mais yeba ngo ke mariage eza bitumba. Mutu na mutu aka na comportement na ye po bo sangisa ngo bo miselo ko mbonko ezaka jeter ezaka bitumba. Ne crois pas que kokuta na mobali moko oyo azali nyonso koka o balobaka l'homme idéal azate mutu nyonso azana ba défaut. Et maintenant pour na ko vivre na mobali cherche au moins ba qualité na ye. Yo talaka ba qualité zo ba défaut wana komisa ngo qualité tu verras que bozala bien. Maman, la seule qualité que Jérémy a ça là mbo yeso senye mbo besoin on pesa donc a pesa raptala. Ah bon? Oui, Lise. Non, bien, oui, on va te alabina no alabina no petit nanga yo kita na yo yo petit na ye na so na mère na mère noté na zo bengo mère po za mère ya vie nanga vie honnête donc me lepe ba mai aussi ma mai mais ya problème te Lisa pele ba crédit en tout cas bon nga bene na za boye na linga to zane pour na sécurité pour na ba petit ba tolara on va petit ba so mo na poto moni mon pe na zo mo sur la parfum moni bima za wa tekende azate aya erni azate na yebi pe ero ya te po aloba ero ya te on pa okine pe ko ya le lote le mso yene pe lobi et dépendra na règle na indenga osala ana ba course na ye ana ba dimanche na ye azala ba makamne o ayi ko sala na kishasa ayaki ate po amando tambola na yo tata mukolo po yo benga ka evie po ya kabela ka yo ba mbongo ba 1000 francs ba 2000 francs ba $5 po yo OK somela ke ba crédit ale likolo nango o memela ke saki te bongo te salela âge aisenga ozala azana azawa te bimakende no mukolo polo sengle no mais azala souci na yo petit na etali yo te biso moto yebi yo ngo la exception nini Lisa yo te mtu uti poto ozala kanga na kipa ko te Lisa est-ce c'est la solution mais quand qui paye te pose à mon akishasa on est ça complexe omone loko oza beza sur la parfum omone loko omoni ngai utaganya na ona vie za ka sankara bino no subotia le loko donc na o gagner ni na vie complexe yo ndo za complexé mutu loko roneli yo benga evie na yo ngai na vie na nga roneli to beta mboka oki to beta mboka nezana alors fallait que tu respectes ta monière mais au pesi monière valeur te mais yo oyebi ane monière bana rolata mate mukolo monière oyo so azala ki vivant amona nde bokomo saboter monière lever kumani pardon kende yo etikali to bando benga lokolo kendaka na flat to bando sa so to lambi to bengi ale petit yaka lokolo lingi ki bo mwana to bando tindaka yo po bano bato bali kokola te bazaka bana mike bozala wana po biso to tindaka bino ekasi mais mai ku te tondisa te na sombela ke bon so damas ku te tondisa pomte so benga na ketike na meme kende azate kende tika mera lo longa no benga no longa kende yo benga na ngai ou bien na nga kende ko bon yango yo na vie no botambola kana la gomme te abala tanga forme mais Alexandre un père modo na ligne fort bon moi noir boy donc wa fa tanga mo bebinde basimba téléphone to ya
yo pesi mama makambo te omoni mama azoswana mwasi obuku atake makambo azoboya yango azokima makambo na yo mwa mobali azaka boye te mobali na mwasi fo mwa douceur ti oyo mbanga te okima nde makambo na nga mwa liboma ndeni okima makambo na ngo oyebisinga mo te mama nde mutabenga yango na ye ngamu nabengi ye yo obengi ye te oza na posa mwasi me fiere mwasi bazalaki boye mwasi balengelaka yaya mama kanda ngo esenga okolabore na nga na ye bato wana kanda te omoteke boye kanda ngo esanga na sens te jeremie bo eza ya lelo nalobi nalembi olobi nini so osali mabe na fingo te oza mwasi mama mwasi na yo ofingaka ye poso moto mosu afingeli mwasi mwasi eske nga afinga ngo place bato baza deya na fingo place bato baza yo kutu ozogifle nga na balabala eza teke balabala bato eza ndenge balabala na bino bato bazala deja ebele bongo lopango na bino naloba te jour ya liboso na tia makolo epa bino nabi nazala kati ya école primaire secondaire to ndeni tala population soki osonga na yo luko bato na nyonso balongwa merci na baye na nga nanga suna mama etali nga mpe te na perdre nini merci non mpe ngo mpe na longola mpe simi mpe sanga telefone mpo nga nasombaki omoni kiwa nango te ozoya oboya nga molati sandale nasombelaki yo pantalon napesaki yo jour ya anniversaire blouse nga nasombeli yo donc namoni elo moya yo oye nango te mwasi na yo mozoya mpo yo oboya ngai banda na opesa mbongo te ozaka na suki yo non namoni place batise yo te namoni place otie perika sika te bayaka oboya motu olati biloko na yo namoni yo boye naoki posa mpondo oyebwe namoni kaka dépense transport wangam na ofuta Jérémy, naobanga nde naorespecte mama ngo distinga na mbala distraction te basi mwana mbala ko changer basi combien stabilité eza te na bolingo kitoko mobile esalaka eloko te stabilité eza te bebe mwasi na yo nabengi mpo azomona na esusu te solanga mwasi mo malamu so osalaki mabe s'excuser c'est bon mama limbisanga tika biso na excuse Lisa amai osolala bino yaya mama nakokende mama okendele nabizela tosola nomoni oyebanga ndambo wanani namu yi mama mama makasi na ngai eza na ye elikia na ngai eza na yo sekure na ngai eza na yo assurance na ngai eza na yo mai ya bombo ye eza na yo nyonso na ngai eza na yo Yesu ata bapasi na minyoko ngai nakotika yo te ata kozanga na maladi ngai natingami na yo kino suka esengo na ngai eza na yo makasi na ngai eza na yo sekure na ngai eza na yo elikia na ngai eza na yo assurance na ngai kombo ya mobudu bapakolanga na nzoto se ya pamba mpo nazalaka amoureux ya kitendio keba bayuma di mamo ya pasi japo ya pasi ya pasi levanga ntama kebayo ayuma nyonso baza api haluka bango banini baza api ayuma di
mobimba na fort mpe alele yango fort mpe osofe omola boye mo baboro okende ngo bleme oyo babomo oyo tango baswa bon mpona moi boye ke faux te petit keba bozoyeba te japon qui pas moi te petit est-ce tant ba défila bilamba ya moi ya malili basala ngana défilé mongo ya fort morale ni ko fosola na lelo mabe petit keba collection fort mutala ti bilo poto amninga na te ayebi fe yo solo la no tv bala ke sawa yo ko sasa moni bosa nyanga ifena ngai bala ke sawa yo ne bo fosola ko tika mo pimba na yo donc ko na seti likolo keba o Marc Jacob ouais ba Marc Jacob petit na ngai ouais ba Marc Jacob on combien il doit sola là na mo awa vexa me kono plan non te ça calme petit ouais ba Marc Jacob petit le cas oh ba Marc Jacob ba Marc Jacob ah mon yango petit na ngai ta photo ta photo petit sola tv là que ça yo ebi sur yandeni te yo sola mubimba sola mubimba mama sola mubimba te to kama mo eza rien fe usema mundu fe petit na yo quoi mukoko solo là na bakso ga 10 60 solo là oh no solo tu wapi fe petit na chaka fei neni bana likoti na so changa fei euro kimi mondo da fe changa marque Jacob na tambola changa marque Jacob na tambola fe tu ka te do mando petit na fei o petit na o bi fei petit so solo fei na changwa eso petit na da boye do na fe o petit na da boye chapeau moniere tina se ouais fei bena ke 80 vet na dans fei fei kama mona tikeli yango tout ça que ni faut tikela ngomba na pa pour moi na soir fona da ka boye ah mais so tchenga fei mamona libérer moi c'est ni longa ko kata fonda ukela nga bor mo ga bona na wale mo to longa ba mo Ronel. Yo, Ronel. Séverine, on l'a bana yo, azate. Oh, boniko yaya. Oka solité, hein? Problème pas na yo te. Tika Ronel aza marié à la moisi na poto. Et bien moté. Et non, il faut tala yo. Poni mi bozo so moni muta uti poto maman mo telemisi mama seke, mo telemisi maman banzoto, pona mi bala batu. Dobi ko ka eloko bayaka na poto so muta uti poto a marié. So ayeki na lingi yo. Do aye pas sakana na yo. Moi séjour wana sala na yo. Eloko sa na yo ya wana. Na respecta comme casse posa yaya. Donc olinga tena comme tina pour moi. Ouais, tout les na mone aussi. Na ndimina za le tout la mais Ronel a préféré nga. O a préféré te? Oui. Ana moisi na poto. Yo bando fanda ana na mona ta boleka na jeune garçon mona carte. Oh, bon songa na mbali fona ebiso. Fona ebiso. Sona mobali fona ebiso. Oni bino bakatula soif bozaka mba. Oh. Nini? Olingi nini? Maman na yo ka Ronel. Et puis so babe Ronel a préféré ngai. Et puis o couleur asukini. Ndundu te. Mami wa toi ma kota braza ye. Et puis Ronel a moi ma. Ronel. Oh boyo to ka na Ronel bien opesa ngai. Ronel. C'est non pe loko. Na mo pe simbite na eloko la tata. Ozaka ya kubuka. Onge. Bana mama ya Ronel bima. Bima na mkende kasi bima. Bima kende. Olandi nini ya? So. Et aux autres c'est ça Olandi nini ya? Obi yena ofulo ba mwasi na. Nini kwa poko. Elo nini Olandi ya wa? So ba boyeko. Yo ya ka poto poto ya ka saba so ba bo kwani. So ça na mwasi na poto vana mwasi na yo oyaka Je te permets pas. Je suis un responsable, je suis pas un petit garçon, s'il te plaît. S'il te plaît. Olandi goudi. Mais c'est quoi ce problème? Ah non, moi. On va parler français. Je suis responsable. À Paris, je vis seul. Mais un peu de respect, un peu de retenue. C'est quoi ton problème là-dessus? On y va toi aussi, on y va. Maman, ozano dada. Eloko ezana ngote kolo nango azali. Olexa no ta ya pamba. Arrêtez de m'humilier comme ça. Allons voir.
Bon, si c'est là, bino marabongo na saka na Paris, bino boyi bien. C'est que moi je fais, la fille que je mène là-bas, bino boyi bien. Oza homme d'autrui, c'est respecté. Lobaka moi ça nyoko. Yo loko yele kishasa ngolo découvrir ba fino sa kishasa. Et loko yo yela kango. Lobaka moi ça nyoko. Biti na ona kishasa ezala ini. Lisa, okomi na chini. Lobaka moi ça nyoko. Popilo mo zala ni kango. Moi ça ngazo nyoko langa. Na nenda za boy photo kyo kyo. T'as maintenant quel âge? Je crois rappeler l'âge. Tu as quel âge maintenant? Eh, on se parle de pourquoi? Combien de mibali oyo yo? Combien de mibali oyo yo ba million mbonga voyage ngana tindeli yo? Combien? Ma bé oyo zo sala moi tu ne dis rien. Oyo ngana besoin de kindumba te. Kindumba na bobi. Yo maladi yo zana kishasa. Kindumba ndeto boy. Si vous continuez comme ça, je ne viendrai plus ici. Ah papa vanda na yo. Yo yate. Si tu yo nengo zabo ko yango soke zui yo. Mo eza musika. Squelette vivant. Na ebe mwana ibutu ango bela libungu tulu. Abiente mama. Nani ataza mosi kitoko. Mosi kitoko ni. Aza mosi kitoko azana ta ina bi ande mayele te. Bongo yo muto bota mina papa kombo ibutu. Malonga ni nebima. Ba obike ngai lo ba kombo pe kontaka. Ya solo tano famille ba onde bazali. Tala ya ba problème. Ya na bango banda na yebela na couper. Ti lelo a changer ata za ka couper. Abala te. Atikala ka vieux courir kei. Ayo ko bongisa vieux. Boy elo atikala. Di quartier, ba benga mama di quartier. Papa na bango yebaka te yemtalia moi sino bende ni. epesa nga mpasi parce que yoki mwasi ya ronel aza mwa mabe te après lere okende kuna mwasi na yoki makambo wana lere otya ye 100 mètre ekomi bazalaka kaka boye oyo oyebi teke yo nde moto bandi ye mpo avai na miniti avai na poto kuna ayebi te buzoba yoye awa yo na bafere moko molinga basi après lere ya oyeba ngo asali oyo akoki kosala na mpe komi oyo baza baimpoli mwasi ya poto aza impoli oyo yo basalaka bango. Donc, il faut poto. Mais parce qu'on est tout à l'heure comme un photo. Eh, Egoya, oh, comment même pour qu'on a bon moment dit petit nanga. Eh, bokoko. Dans les petits nanga. Men de on a FCK no ba kuluna ba lia ngadi. Avec minga forme. Petit nanga mais 10 ans qu'il faut changa moi. Allez bébé, vous pouvez. Oh ya ya. Ba ine bala bugadi. Danger bokoko petit. Bokoko petit. Le soleil finira toujours par apparaître. Alléluia. Nana kolinga biso lokola yo mosantu. Ovesika na biso na ekulusu. Otalisa biso nzela tokoki kolonga. Bandeko libota bakoki kobwaka. Alléluia. Kasi yo linga biso ya mbote tobotama na Yesu Masiya. Talondima kufa na ekulusu mpona biso Jésus-Christ de Nazareth. Otalisanga nzela ya elonga mokili ekamwa. Alléluia. Rakabasaka baboshe. Yekamana ya baba boshe. Jésus. Alléluia. Nabandi koloba na depuis butu ozolingo yoka ngai te. Est-ce que yo ndimi penda ngai? Nandima falo na kota mobali oyo, akota mobali na ndako awa po basala buzoba. Mobali wana aye kokuta ngai. Tozalaki na exaucer. Tosolo ndenge bat basololaka aye kosenga loboka falon. Eliandi. Esengo na biso kozala lelo falon na bala kini na libala na ye. Totangisi mwana ba classe. Lelo po abala akende po biso to sepela. Eliandi. Répondra à son. N'a pas l'information bisou. N'a pas une chose à y casser. Au début. Papa,
yo kangai omona exaucé za mwana ezati makambo nyonso exaucé bando yebisa yo oyo kakaye okotaki na kanda a opeli na bi yo kanga moko na expliquer yo moi mobali wana aza sérieux asalaka place à bien mosali exige ya bala mais là c'est pas c'est tata na Fallon azali liandi makambo zoloba wana Fallon alingi yango te Fallon posa na ye a honorer yo papa oyo boko lié liandi ozwi Fallon mukie otangisi ba classe donc ndenge na yebisaki yo wana okomprenaki te mwasi babalaka ye ba mama te mwasi babalaka ye ba tata nga naza mama papa oyo aboti yo na oyo abokolaka yo kuna boza na ye na ndako bango nde batata po oyo wana atikaka yo na age ya moke oyo mosusu abokoli yo ti okoli yo koma mwasi ndenge oza boye bango nde bakoyamba soki facture bakoyamba soki mokanda nde babengi nga nga sikoyo nake napesi mpe oyo anga lolenge nini nakolinga babala ya mwana nga eza nga te yaya noko ata fama noko yo ozoyebisanga ke bongo nanga libanaki koluka soki papa nanga papa atikanga mwana moke asundolanga nayebi te soki azalaka na mboka nini soki mpe azalaka na Congo nayebi te moke elukile wapi aza na susi nanga te soki azalaki na susi nanga oncle angakoya koluka ngai namona te esika mwana nanga atiaka motu na ye papa nga asundolanga azalaka na susi nanga te ngai nakoeluke nazala to okeluka ye te nanga na prefe mbongo nanga na ondima kutuko bino bolia na binango papa okuta obokola nga ndako moko tozana ye maloba mibabi misalo bana ko ndenge osa wana na ko bénéficier kutu eloko moko na yo te alonga na ndima mbongo nanga lipala ke papa na ke olia mbongo nanga esimba te mokie te po alingani nga te ye moko abimiso na monoko ne boye abi nalingaka o te po oza mwana nga te papa azaka papa azalaki papa me makambo asala papa na ngai papa azala bongo te ata asala yo mabe etali yo te etali mama ezalaka te makambo ozoloba osi mwana na yo moki olesi otangisi yo bokoli yo lelo mwana akomi mwasi monene ndenge wana ahonore biso ozomona mabe bijou nazolanda makambo mboka me makambo mboka niza makambo ndako na biso te eza ya koya na biso te liandi avenir nanga wana avenir na avenir nini eza kuna nazolanda avenir liandi na radio na télévision kumbo ebimi dianja kumi bourgmestre wana osebi na musani yo ki obima bourgmestre po nous osala biloko aboyi papa na ngai yo osepela te lelo mwana honore biso fungola motema nakanya wana fungula tika molimo ya division liandi tika molimo ya division ningai wana napekisa koyuka liandi nazoloba makambo eza ya solo po ndi ozolinga mwana wana napekisa ko te makambo osanga na kosepela bongo pe te nganga bandi division liandi bongo te yaye na yo topi azana mwana putu so mwana tini mbongo azombi azoka mtambongo mwana zoja yo kolanda ya top yo kolanda yo za yete oza yete yata polo bate ngosoke no panda sa division eza division nandimi yango ngapna bandi division yo koloba makambo ya top aza biso te ya top aza yo te azanga te faona aza mwana na biso badivision nanga alingi yango te liyanzi nabuyi kanga mnako yo olingi mwana bala te ngamba na ye ozokamwisa ngai elia ngamna bandi division kamna na yo kamna na yo biso seke makambo exaucé azosala azozonga epa na yo nandimi azozonga epa na yo nandimi yandi ezalaka te tika molimo ya division oyoki tika division eza malamu te parce que makila na ye ezokule na kati ya nzoto na yo mabe nyonso oyo basalaka bato ememaka bato na kokende liboso so omoni moto azoyina yo ovandi ne ndako moko azoyina yo seke azopesa yo makasi ozala mwana malamu mpo makambo oyo ozomona bana na yo bamona ngo te moto nyonso te ayinaka motu ezalaka na ndenge ya mabe moto nyonso azoyina yo eza azopesa makasi
papa soka abwaka yo toyebi te na baraison nini. Alors aza papa aza papa. Tu as intérêt, il y a aucun de même famille naïe. Maman l'accent ça va pas dans la démarche. Yobé. Alors, Yowana, Alibalaye. Kola. Eza nzela bakendaka mbala moko. Pona kozonga sunandaka baboti te. Oyebi makambo o enduré na ndako ya tata wana. Na libala batosaka. Na libala balingaka. Na libala bakabolaka te. Na yo baki mobali na yo aza na mwana moko abota deja. Na abota te ni. Abota te. OK, lokola abota te malamu. Mais tosayi mobali azaka kwa bébé azaka na posa batosa ye basepelisa ye bazala ne bien. De même yo pe mwasi oza kwa ndeke bafino makasi te nokitoko kufa bapeso pe liberté ebele te nokitoko pumba. Mais yo zala mwasi malamu na banzo yo kinga koyokisa biso soni te koyokisa biso soni te na kolinga te mokolo moko ozongela biso na ndako a o papa kunesi. Non supporter non que ça nous solité. Non supporter. Oui, yo bien ngambuni na jana. Tena tunonga pena kowela mobile na yo. Ronel oyo betela to ke mobile na okalingi o gaste o kisangote. Aza mwesi ndena poto mo kwata osana oni. Kan ninga sena ngande pa osana yo. E kotanga boyete, kotanga bote po pesa ngakanda. Okina ebiso. Okina ebisa yo, ngako za mbada na yo. Oyoki kebala banjana ngana ebiso ka bongo. Ko sexa ngande ponga na o sexa o tena liboma te. Na ebiso kebala banjana ngai. Na ebiso kebala banjana ngai. Wina avertir yo, esa mbasuka. Eh, quel loco à ça de conseil ça ngai te ponga na sexote. Nana kanda na yo maman na lié la commune. O kina ebiso. C'est pas dit que son enfant dit calme ndé na banga. Maman tenga na maman na. Oui. Na tunonga na maman. Son enfant dit kimia na banga. O lo banga lote. O lo balanga e loko te. O kina ebiso. Moi ça lo. Na ebiso na koloba. Kala. Na koloba. O mo so na loba. Na nini na yo. Loba na yo pété ba pia maman ponga na pété. Ponga na bango te. Et donc on sait ko banga. Ya so on loba. So ka sakana na binonga sakana ngati. Moi na poto. Po alinginga. On apprend nous faire ça moi na poto. Etalinga bombe la ki. Moi ça na poto. Moi ça na poto linga. Soba. C'est quoi soba? Ya poto linga. Mubali waza moi na poto yo betele to mama. Talanga pena nonde na sabu. Ozandeni. Dona bongi na poto. Ndenge nini oyoza? Deni oyoza se poto ngpe baby. Ya butu bu folo kwa dino. Se poto ngpe baby. Na kisasa lelo basone la kaniba. Mais ngana kebiso na banzana. Omona Lionel. Otakisangate. OK. Ngana mwana. Fais très attention na mwana oti. Oyoti. Yonde sa attention. Meki pena omona liboma na ko supporter ngati. Nombeka. Osangani. Ongo sa bata. Osakana ngati. Na ko tele matena sone la kone na porte na bino na pete na porte na bino. Poka. Yo betanga. Yo betanga. Miso to ba temi na ba hote yo betanga. Mama ose. Essaye meka. Meka na l'action bloqué pas de nesi côté alongwa kuna moi moi c'est quoi ozana keninga moi c'est quoi yo atanga ko kibilo kwa na sens ni ngana zo kasa protège ngana tangisangati tangisanga na ebisi yo kanga ndasaninga ndepa osala yo na ebisi yo ka bongo yo dokene wa etata nini ya libala ya nini Omaka na quartier no comme ça. OK. O comme c'est na quartier. Total mama. Total sona koloka soni. Oyoka soni. Ndenge nini? Ya ndenge nini? Eza ko saka na pena ko saka. Ndanga pesa kimbe. Kande yo loba wana.
Mama kende, tokoza compte à rendre ngana yo. Yanine. Tande ngaza. Kaka boye mama otika na kopte yo seko na quartier Pamba. Nana tika na mwana teme yo otika na loto zao. Eko pesa mama bino sous charge yo akana kite. Yo bete na ngata la Lionel. Kana mna ko expliquer oye. Yeah. otalisa biso nzela tokoki kolonga bandeko ya libota bakoki boyiwaka naoke pa Ronel ota ulataka kitoko boyi uzungenga boyi kosombela ndeko na yo bilamba te ye richard wana okaba te ata pantalon osombeli ye ata keti apa bachange bilamba oyo alataka na nzoto wa ochange kosombela bilamba te mama est ce que bike Ronel apesaki ye richard bilamba ye richard akende kuna na flat ayebisi Ronel apesi bilamba aoki soki fete parceke bilamba wana nyonso Ronel apiaki ye namoni yango na nzoto amoni oyo Jérémie azalaka na coin awa mwana mama ateka mikate na coin wana bilamba wana ya kitoko wana nyonso donc ye Ronel apesaki richard bilamba lata papa natelemisi mwana na Jérémie natuni bilamba oyo ozwango wana oyo vie richard mutatekele parceke bilamba wana Ronel apesa ye richard tunanga tekela yango Jérémie $100 mikolo oyo richard azalaki na mbongo $100 azoteki aopesa bilamba wana ayebisi ye bien ke avie bilamba oyo napesi nasombango cher bilamba wana eza valeur ya $1500 mais ta yeke teka $100 mutu oyo richard kena na vi nanga eza pasi na soni mpenza nga famille oyo soni ya boyi mpenza ye wana moni mokolo wana ye na biloko kolia azwa pusa adoki vantere ya kote abimbi nazotala ye ngalobi oyo azwi mbongo apa kuti koyibila mbongo kobimisa bato mabe papa yerchar ayebi kofingisa ba mais pourquoi yebisa ngai te nakanga ye na butu na fuye bapochi wana bongo bilamba na ntango abime nango alati yango ana ndako te saper jour abimaki asap ozalaki te akenda koteka ngo soni lizambi nanga bokili alobi nini nakosengeli te aoloba nini boyo ayebi kateki yango nasengeli te bosiko ya bongo Ronel amoni yango bilamba na pamona mais pesanga numéro ya Ronel wana yebisa ye richard ateki bilamba ngobambile mpona nini fo yebisa verité babilamba na yo ti bateka yango wana eza naofingisa nga naofingisa yo to naofingisa ye ya richard tofingana kaka biso nyonso tofingisana bongo sikoyo ntalinga yokisa famille soni tofingisana nga nakena toza na déplacement na Ronel akomaka kuna te nazoloba eloko oyo ntongo midi pokwa atiaka makolo kuna te esika Ronel apekisa ye ayeka kuna nzambe famille ya soni oyo ngai na buta famille richard azosetsanga valeri na miso bato bongo ya kolia nini nalobi richard otikeli eloko kolia te natikeli richard te natikeli yo mbongo atikeli bilamba esili aoya kotya mobulu awe yo suka we salut nalobi suka kuna kasi yango na bana pona ni alobi na yo suka kuna vanda kuna ke moyibi yo tsali boyi na boyi ba nalobi na yo suka kuna zonga yo bapesa bilamba yo kene kulata pa Ronel ukamati bilamba Ronel wana oteki yango bokilo na yo soki semeki na yo vraiment soni ande wana soki kisanga la famille tata zoba yo ndo za zoba yo ndo za zoba mutu obenga bokila bala mwana ukota wate bilamba wana namona moi garçon wana asombaki bilamba wana tokela ngana yo inde ukamati na botoli bilamba ye uzongisa we parole na asomba bilamba yo teki bilamba wana $100 te te bilamba $100 te na yebisi yo oyebi te na quartier oyo nyonso ozosala awa bayebi yango mpo mwana oyo Jérémie moto asombaki bilamba na Jérémie oyo ya coin wana ye moto asombi bilamba wana $100
ngana linga na bana yo bien on est no ambikudi ah na kuteka kibilamba wana ah ça va ateka kyango zila ko mona ko yela na zela nini zila ko mona ko yela so atuninga na ko kanga yo so kanga nani so atuninga na ba kuluna ba bomba ba menacer nga menacer ki yo pote za uzana pote wa menacer ba on forme ba elenga ba elagi yo so pe na sarana mi kati pota mi kata na yote Nkutu mi boma, falo mi boma na pa mi kata. Mi boma. Obi ke bino adolta mula te baba songera. Yongara mpa yo suki na bawa nyamuna te. Awa ndako. Ronela mwana yo. Bote mwana ke ne poto. Oh, oyo ngana to ba sana ni mwana yo. Nani abala. Ukota wa te nani ba bengi na la police ya kuso boy. Tana ba mama na okanisela mutu. Fansa ya pamba oyo. Vina yazo memanguna luyenge. Yo kusambwa na kimoyebe, okola kusambwa na leta na mboko. Kuyiba ka biloka batu kuyiba ba telefone kuyiba nyonso na age na yo. Usale loko mboko te. Mana yiba elo amuti na zwa kande. Uswa ya yo. So yiba ba déclarer na zone ici. Ya petit wana wa utai poto. Nenga ye awa ya eliga basi. Zoba. Ukusibela te muta kamati ndeko na yo asupesa ye valeur na miso batu. Banda yo muto sala ekopango. Ngom na sala ekopango. Chana kutana na pali na mona bilamba oyo ya bukilo oyo kendaki nango kuteka. Na libulu ya masumu Jésus-Christ de Nazareth obimisinga na makila na yo ya talo usukolinga na komi peto ngayo yango lelo nazoyembela yo zembo ya bolingo euti na motema nanga oyo salenga eleki ya minge nakoki te solo kobomba yango oyo salelanga elekelinga ngana kobomba te tika na panza sango Entrez s'il vous plaît. Toi ça va? Ça va bien. Jérémie Azab. À la maison. Et toi, na bambongo za nango ya ba tu peux voir $100? $100. Pour la Nathalie. Ok, serre d'abord papa quelque chose à boire comme ça au Lucas. Maï. Comme ça tu cherches $100, tu me donnes rapidement. Je vais servir à boire. Bonjour, papa. Bonjour, maman. Osasambla le felinga te. Osasambla. Okosa ninya. Nana invité o a. Milo. Serge na abengi so na ndako. Telemana. Na chipiso ba kolona, api courage okota tina ndako na ngoko fana. Okoluka nini? Kobenga ngate. Ayo sa ninya. Na makotisi. Okoluka mwana so sundola. Mbula mwana se komi tatale lo na ndako na. Serge na yebisio olingo luka bitumba olingo luka garo olingo luka ayo sanina na kotisi qu'est-ce que c'est nani kotisi mtwa mais pourquoi na le tellement bima Maman, pourquoi c'est ton tellement bima la ligité Mais comment tu peux hausser un ton devant quelqu'un que tu connais pas? C'est normal, c'est moi qui l'ai amené ici. Yo ma hebiote na tuni yo na hebiote yo emingate azo benga kali sumi fianto yo wana mwana ono be botaka te siko so la defendre awonga na yo awonga ni sema lobike ya botaka te asunga ni ngala semi na telenga ni lelo ko bima akokota na ndo pa wana na koto telenga kisa
nalobi telema. Est-ce que je... Bima, Bima. Maman, Bima. est-ce que je peux parler? Monsieur, vous avez des préalables? Non. Abima, Abima. Abima. Non. Monsieur, vous connaissez ma maman? Vous serez mon père? Votre atata na ote. Atata na ote pour asundola ya bal. Olia ta safa na te Bima. Arrête ça! Arrête vite! Tu n'as pas intérêt de crier sur lui. Tu ne m'as jamais dit que mon père existait. Ça, c'est quoi? Ça, j'ai dit. Bima, Abima, non, on va parler. Sors de chez moi, sors! Abima, Abima, sors de chez moi! Maman, sors, je t'ai dit maman, de sortir, maman, maman, laisse-le vite. Maman! Serge, sors au moment. Maman ne touche pas. Yaya, Arobima. Maman ne touche pas. Serge, Maman ne touche Serge. pas. Maman ne touche pas. Maman Maman ne touche pas. Maman. De toutes les façons, c'est moi qui suis le maître d'ici. Ah bon, c'est ça? Je dis. Faites-le. Viens qu'il mette en côte à tête. En côte à tête, je t'ai dit. Serge, n'a pas Bima. Papa. De toutes les façons, j'ai votre coordonnée, je vais vous chercher. Au revoir, monsieur. Au revoir. Bima, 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 Toki. Monsieur, revenez. Revenez. Maman, s'il vous plaît, c'est moi qui assume maintenant la police du débat. Vous n'avez qu'à vous temporiser, maman. Monsieur, mais pourquoi m'avait-il abandonné? Pourquoi m'avez-vous abandonné, monsieur? Pourquoi? Quelle est cette raison? Vous êtes mon père. Ne cite pas mon nom. Maman, s'il vous plaît. Ne cite pas mon nom, monsieur. Maman, s'il vous plaît. Je te connais pas. S'il vous plaît. Tu sais combien tu as enduré de souffrance pour m'élever, moi. Et Tu m'avais dit qu'au beau t'as raté. Tu l'as fait C'était ça, non? Écoute-moi. J'avais 14 ans. Maman, ne pleure pas. Maman, ne pleure pas. J'avais peur de mon grand frère. Ne pleure pas. Nabanga ki yaya, aboya kuke dans la classe à Bimana. Maman, ne pleure pas. Oyebi milo, nabanda ko vende pas yaya. Nabanda ko vende pas yaya. Yaya n'a pas. Maman. Maman. Il te fait Monsieur, vous reconnaissez que je sois votre fils? Je reconnais que je l'avais engrossé. Je n'avais pas su qu'elle allait garder la grossesse. J'ai un père qui souffre, un père qui erre. Vous êtes itinérant, papa, tandis que vous avez votre fils. Vous avez votre fils. Vous avez votre fils qui ne manque absolument de rien. Il n'est pas ton père. Alors arrêtez ça, maman, arrêtez ça. Arrêtez vite. Arrêtez vite. Monsieur, ça va, vous pouvez partir. Maman, calme-toi. Papa. Ne partez pas comme ça. Non. Non, Guido. Maman. Ça. Je t'accompagne. kimobala poto kimobala poto ezosala yo pesanga telefone nanga kolingi nini ya Richard ata yo pesanga pourcentage ani yo bamboli kofi na papa oh yo pas pas pesa telefone nanga ya Richard c'est bon c'est là ngai na betele okopo ti mbala poto ozomona ni yo bali amono ni ya bali mono akangi telefone ngai na pesa soki ona bana pesa ngai pesa un pourcentage na pourcentage ngai betele okopo ti mbala poto comprendre pachanga si pourcentage oke mono yo na pourcentage ya combien apesa 1%. Ça c'est nga jeté pesa 1%. Pesa 1% na ngai est-ce que 1% non nayebi te nini nzambe asenga 1 dixième nga asenga 1%.
Ça, ça mange, tu fais ça 1%. Papa, 1% c'est 1000 francs. Si on appelle ça 1%, on a 1000 francs. Tanga on a tout ton ami là. On a besoin de 1000 francs. Ah, besoin de 1%. Qu'est-ce que c'est 1000 francs? Bon, tu connais ngini? Naki na téléphone. Yo, zola bon. Au moins aussi manga. Loba sima ko. Na bima na pesa na téléphone ko tele kisanga Je peux ça 1000. Après ça 1% nanga. Papa na pesa ça kingi za katena. Après ça na téléphone nanga. Après ça 1% nanga. Toke na ndako. Toke na ndako pesa na 1%. Toke na ndako pesa na 1% nanga. Oh, 1%. Non non, hier je ozo minute wende ni vraiment tayo mo hier. Ozo mona. Est-ce que 1%? Vous avez besoin de 1%. 1%. Bon, payez 1%. C'est vrai, payez 1%. Papa, 1%. Est-ce que vous avez minute wende? Non, on dit à Chomo, on a bien 1%. 1%. Parce qu'on a besoin de 1000 francs. D'abord, on est sur la super ronde. On a besoin de 1000 francs. Oh, on a bien 1000 francs. Yo, tiens, tchakou. Oh, tiens, tchakou. Il y a 1%, on comprend le monde. Attends, tchakou. Zila, d'abord, on est sur la super ronde. 1% c'est combien? Il a 1000 francs, papa. 1000 francs quand même. Jamais. Jamais. Yo, yo, yo. Ah, mais peut-être que tu fais un achat. 1%. Ah, mais 1% on voit. 1%. Oh. Et là, on a 1%. Tchanga 1% na ngai. Bon, yo pona 1% combien? Nzambe asenga osimanga te. Nga na sengi 1% po abongi alati ba français so compliqué yo. Français so compliqué. 1% na 1000 francs ya Richard. On finit le Congo. Calcul ya sali 1% gali 1000 francs. Jamais. Jamais. Oh. Prends téléphone. Tchanga 1% na ngai. Prends téléphone. Papa, tu prends ngeko 1%. On m'a dit que on m'a dit que si bangai. Tu prends ngeko 1% ya Richard. otaleli moto akokufa olaleli nzete kokwea tikanga na bwaka miso nanga ekolo esika lobiko ekouta papasi nanga nayebisa moto te papa lesenge na nzoto malili na comprendre te nazokotaka na ndako bwe namona papa mo avai na kiti no kande mo vandi bwe namoni eka na nsima kapi oyo eza papa lente eza na nyango susu nayambi mopaya papa lena kota boye namoni papa na ge ebani ndenge nini nana ngo alakisi gi ye bakutani ndenge nini malgré akoli me na fâché Giazoloba maman qu'est-ce qu'il y a este monsieur na il fallait na aider tu es tout oh aider to koko aider na vie na yo koko aider te c'est méchant et on a vu makambo à moki. Est-ce que Guy savait que c'est son père? Chérie, ça j'ignore na habité ce qui arrive que soit habité mais va comme nanda kwa ndeni. Ouais, yaki pour Naomi apesa mbongo moka mona ka kende soki na akene ko abenga na biro et c'est le retard ndenga yaki azwa mbongo mo pa Naomi ah. Ko sala mo dramité, eza coïncidence. Comme on dit les sangs attirent les sangs. Hein? Donc les sangs réclament les sangs. Donc c'est normal. Makila et réclamaka makila et bendara makila. Aza mo anaye, nzamba permettre cette rencontre-là pour que baye bana. Bana. Ce qu'on nous permettre mibali basundula rabasti na bana. Batu musuba so ba charge na bango après bango baya na suka po baya kolia mbongo po bango tu babota ki bana. La vie c'est toujours comme ça. Vie est na ba réalité la mo. Toko ko yango te. Hein? Toko ne pas tozongo epai, c'est son père biologique. Akolia sans frère. Bana na bokoli bano ba monanité, des coïncidences. Donc on ne peut rien. Eza nga kutu pona ngai et aux moment où il y a bien bana ba yeba reconnaître papa na ye qui aza vivant to kenza qui peut-être à kufa peut-être à kenda wapi maintenant la sensté eza la sensté akolia mbongo akite akolia ngote baboko lelie mwana pona na suka ils ont dépendre na yote qui aza mukolo qui aza responsable OK. Guy le sera le bien la papa n'est biologique qui ont été empêché hein et là on est poussé papa on a ti bakutande ou to loba on a que bakuta une agence a memier awa pona aider tu vois ils en nzambe ti papa l'été.
Coco. Oui. Papa. Hein? Bonjour. Papa, il est pas là? Il est là. Mettez-vous d'abord. Ici, vous placez? Non. Je ne sais pas. Grâce. Papa? Au Pepsi Makala te? Non, non, Lingana Salango. Oh, Yaya. Il y a quelqu'un ici. Oh! Papa. Guy. Papa. Ça va? Ah, soyez le bienvenu. Merci. Merci. Vanda. Non, non, Vanda Noana, il n'y a pas de problème. C'est ta maison. Vanda Noana. Bon. On est les Kinayo. Les Kinayo à Moissy. Et grâce. Grâce. C'est votre maison ça? Oui. Grâce au salon. Pardon, je ne comprends pas. Les cliniques, comment? Bon, ils ont une très longue histoire. Il y a Baké, Yaya Nayo, moi, Nanga Liboso. Hein? Oui. Azalaki ailleurs, de Aya Kishasa. Vous les savez déjà? Bon, en fait, histoire est Zamoulaï, moi, Nanga. Histoire est Zamoulaï, Nabanzi, na Kobanda Koye, Biso Sikoyo Boye, et vous avez ce temps pour comprendre. Mais comprendre que Yaya Nayo, Azaka na poto, Akenda na poto. Donc je fais des va-et-vient. Voilà. Ça va, va-et-vient, na poto. Yewana. Tantine azana mwana na poto nakenda osengaka numéro tosololaka abenga biso bandu. Non, c'est une longue histoire. C'est pas... C'est une histoire à dormir debout. Ok. Grâce. Vous n'avez pas à envier l'Europe, hein, ma petite soeur. Hein? C'est bien que vous pouvez passer une vie de précarité, mais après, c'est l'élévation. Hein? Parce que toi, sache que tu iras en Europe. Je ferai de tout mon mieux pour que tu sois en Europe. Tu vas aller pour un aller et retour. Mais tu vas faire tes affaires avec moi ici, à Kinshasa. Papa. Yana Mapinza. Yana. Nous avons le même sang. Yana. Le sang qui coule chez papa, coule chez toi, ça coule chez moi. Seigneur. Je suis très content de vous voir, ma chérie. Il y a plus que vous. Attends. Ça va? Tu m'as manqué. Tu me manquais déjà, toi aussi. Solo kotalela moto